peuple fois a représenté na bateau y a poni et non bateau ndengo lobi miyibi. 1 2 cause député eza incompatibilité na musique. C'est-à-dire na koyi cause député na poko na beti musique. Voilà. Yango wana okomona bamboka mike ya dongi bamboka mike lokwa ba Rwanda. Bako beta biso po nini po bango batongi l'homme complet. Tomi tuna kate ndenge na moni na simbi pe programme ya gouvernement ngwawa. Na moni programme ngo me mingi on dirait ça peu superficiel. C'est un programme cosmétique. C'est-à-dire bozo ba ke tokosa la boye toko armée to tinda armée akende ko bundisa ba groupe armé kuna na este soki boye na bo baluba bakachishi chidia de lukunda nchidi munda mo lukunda insecto adamali deblo azana kati ali deblo on est boye la biso ba stratégie ya cosmétique boluka ba insecto ba na kati ya madeblo na kati ya Congo boni atabango insecticide nanu oninga moko ya bisinga Jean degré au Congo est commis. C'est-à-dire que tout ici penza ah oui tu as tout bando mata. Ok papa Jacques Goubal ba démarche nini yo au poursuivre pour ozonga quand même ne sikano parce que tu dis que vous avez qui élit et puis poste wana bandai quand même vous avez qui quand même ko mériter sikana wana ba démarche nini jusque là au sali pour lelo au maintenir poste wana to ebité bato mais un peu ko éclaircir bato Hollanda biso. Ta mayele belé. C'est ça investir dans l'humain. Bilo le quoi bekol wana. Bilo le quoi banzembo ne biso yemba kango normalement il fallait l'état tia ka batune de biso boy maboko. Et que arriver à faire circuler le message à travers bateau et belé. Parce que il faut se dire que les loups Congolais a commis boy mingi pour la musique. Notre musique est mingi il y a destruction de la personnalité. De l'homme complet. Notre musique détruit l'homme complet. Et ça pour brandir l'homme charnel. Or, l'homme charnel est à le quoi potopoto. Et ça zélo à pamba, mabele. Alors, ce qui moto a pesi valeur mingi kaka na mabele, azay moto azay sous complété. Tout ça il y a parlement. Mais le coup la Congo est comme une âge mogoyo. Qui député au Kenya kosomba ngona cour le quoi nguba okalinga yango salami donc zana bato bazana mpata babi kengai na poni esika moto wana akeipe le quoi bazuzi na ye baza milimo ndenge moko oye na mpata oya ndimi mpata bayokani bazo esika na ngai wana eza kobongisa na bango ya bato nazina yebise bango na bazuzi na ye musombe esika esika na nga nazana posa bazo yango te po bato bavotaki ngai bateki yango te. Donc ye motati etembe na esika na funda makambo a continuer kokenda kozo esika na ngai totala soki nkolo aza kote na Yesu. Ba démarche zetu nde tokomelaki kurango enzoka kurango ezana bakolo nango na libanda nango. Mais interparlementaire ya mokili Mbappé ezali to komela ki bango interparlementaire pe Afrique ezali to komeli pe bango nga démarche nange suki wa arrêté na komeli pe mozalisi ya ba cour nyonso ya mokili na komeli ye na komeli na losambo na ebse tata omoni biloko yango yo lo beke ngonga ya bana ekoki bongo o basaibo bana kaka na tiki wana ba démarche ke sana. Fongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyelibino ba kongole nyoso oyo bobelaka ba maladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soins de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso pona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soins de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque
semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembe ezali te. Bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka. Tala ndenge mutuelle misunga ezwaki en charge na nyonso kobanda Kinshasa. Bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela, précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya mutuelle misunga. Bino moko botala condition ya kosamba kutu eza te. Ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye evalaki kaka na maboko ya mutuelle misunga. Bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto. Donc maladi nyonso oyo evalaki kobela ebimaki pe emonanaki misunga asungi mama azongi nzoto kolongono. Boyoka bino moko ndenge mama alobi. Bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien. Bomoni mwa elongi na bongi muke kutu batu babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité misunga mokili mobimba, mutualité misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali banda ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka mutualité misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement po mutualité misunga ezali wana. Tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya mutuelle misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela. Eske na mutuelle misunga tembe ezali eza te? Eye papa mama tunanga nini eloko tozalaki kozela yango yo pona ba séjour na bino eleka malamu na Kinshasa Kin Label agence de location de voitures de luxe awa na Kinshasa ba memelu bino bongo Power Buzz Car oyo bazali na équipe na bango professionnel bazali na disposition na bino Power Buzz Car location de voiture ya sika pe kitoko na prix ya malamu oyo wapi okoki kokontakte bandeko ya Power Buzz Car na ba numéro oyo plus 243 85 151 5000 topé na plus 243 82 23 86 668 Beli Susu na www.powerbuzz-car.com topé na contact email contact@powerbuzz-car.com Ozamo Bimba. Bana Kinshasa tosa la confiance na ba professionnel ya bandeko ya Power Buzz Car oyo bapesi offre spéciale pour na bino nyonso boko louer ba voiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa. Benga ndeko mobali ndeko mosi bandeko ya Power Buzz Car po bazali ba meilleur na domaine ya location ya ba voiture de luxe. Power Buzz Car eye kosilisa ba tracasserie nyonso ya transport ya ba délégation spéciale na bino ya famille pe ba transport nyonso privé oyo bozali na yango
solution ezali kaka se moko e Power Bus Car oyo ezali solution ya suka po na déplacement na bino nyonso express po na likambo ya qualité pe quantité na eta ya mituka nulle part ailleurs okokuta yango kaka na Kinshasa en particulier pe République démocratique mobimba kaka epai ya bandeko ya Power Bus Car avec impact. Power Bus Car musala ya ba professionnel pe na sécurité nyonso. Power Bus Car, le travail des professionnels. Que yo, oui. Vous souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout. C'est-à-dire, on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance, on regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère à votre place. Appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que d'avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de la sortie. C'est vraiment réellement de se constituer un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre, même à ses enfants. Congo France Bisona bango bangona bisona bango ekara molai France.com site ya kolo masolo ya danger masolo ya kitoko Congo France.com. Bonjour, bonsoir, fidèles de notre chaîne, bienvenue dans votre émission qui est présentée par la vôtre Audrey Luzolo-Trof, secret moi celle qui dit ça la sosone elengi. Avant toute chose, je remercie les bons dieux. Oh, celle que ngana binoto kutana susu na mukula lelo ya mardi, en tout cas le 3. Na kumisi vraiment Zambewana. Et puis je remercie mon patron à la personne de José Didi Dipumba, moto ya mayele quoi. Donc voilà, il n'y a pas de comme vous mon boss. Et puis José Kabemba, babi le vieux garde-robe. Numéro 1 na bango na Amérique du Nord bambote ebele Grévi futi la mati italiebo bambote ebele na Roméo hein, garçon plaisir le mbinga de bakango gros coucou à toi ma maman chérie maman Antoinette Minoukou bambote ebele totika kana yo maman et Rifram la douce OBM ma grande sœur chérie que j'aime beaucoup grâce à l'ange Viboudoulou papi Mokiki hein nanou esilité na Londres bambote ebele voilà Percy Makila Percy Kilo à Nord. Aujourd'hui, on reçoit pour vous Jean Goubal. Jean Goubal a omeka ensemble na biso na bino pour répondre na ba question na biso et ça la bino peut bien na bandaku koyoka lisusu Jean Goubal boye bibino tout Jean Goubal alobaka na ye. Quand il y a quelque chose en tout cas toyaka to ridicule oh alingara vraiment moi bah magouité et puis azala vraiment genre hypocrite c'était parce que lui il est là il parle voilà on reçoit pour vous toza ba site belé oh toye ko kangaye brusquement juste pour na éclaircir biso na ba mituna na biso oh pe na banda kuna bino bozo ko se déranger et belé par rapport ya maram oh et c'est pas ça qui na parlement na biso awa na cour constitutionnelle na yango to koleka bongo ko tendre micro et longo na biso na bino to kolanda oh Jean Goubal Azanango Yakoloba. Allez, suivant. Voilà donc tout ça déjà Jean Goubal, notre député élu. Donc tout sur la vie Masolo Ango, Nena Bengue député par rapport à l'image. Bonjour. Bonjour maman. Bonne santé. Santé ça va. Merci beaucoup. Comprenez comme ça, on a 3 sites différents. En tout cas, et permettre à la personne de s'appeler Margon Pandisango, micro non yango par rapport à la question. Côté P dans un tout ça il y a parlement mais le Congo est comme une âge mogoyo
qui député ko kenda ko somba ngona cour le kwa nguba okalinga yango nde salami donc ezana bato bazana mpata babi ke ngai na poni esika moto wana akeipe le kwa bazuzi na ye baza milimo ndenge moko oya ye na mpata oya ndimi mpata bayokani bazo esika na ngai wana eza kobongisa na bango ya bato nazina yebisa bango na bazuzi na ye mosomba esika na ngai naza na posa bazwa yango te mpo bato bavutaki ngai bateki yango te donc ye moto atie tembe na esika nafunda ye makambo akontinue kokenda kozwa esika na ngai totala soki nkolo aza kote na ye soki mpata kaka eyebana est-ce que les autres cas étaient pour les acquis numéro 4 bon moi trucage salami pour ce que tu bien bato balungbe mingi za bato ya numéro 4 et puis balungbe na avantage kaka ya FCC moto moko te cash aiko kota après te bato balungbe mingi za biso bato ya lamuka na moi filme bango entre bango bato ya FCC basali pe bandeko na bango mosusu ya FCC po ezaka bongo tout ça neti pe entre biso to salani mabe po ba mona le quoi to salani mabe mais bon ça tricage mi basali ndeko ya numéro 4 ngalo bien kolo azali kolo yo le bien comme il suma mbakolo bon yo yebi ngai ezaka na nani a fonctionner ka bongo na koloka donc voilà Jean Goubal ngai nazana mutuna moko est-ce que tricage bien sûr oui mais est-ce que quelque part peu cour constitutionnel ba banga kité côté la boton mususu moko ya biso aza mo makasi côté wana maele belé tant mususu ba mona ko ça peut danger ou soit ba secret mususu pe bomba maki na kati yo koko ya ko kundola ngo pe obimisi buzo bala bango na mpoasa yo moto bengi yango buzoba soki eza buzoba soki eza mayele na bango yo kati mokili mobimbe yebi te nanu élection esama boye te bien que bakokumisaka yango alternance pacifique mais corruption à outrance mélanger na alternance pacifique te banda Congo eza Congo na tokoma na niveau ya corruption au vu et au sud du monde entier boye et puis biso tokoleka pe tokokontinue komimona lokola bato ezozela ngai te mpo soni emonana na mokili tokomi Congo ya soni na degré moko nayebi te nazalaki na moninga moko lobi nazalaki kuna na parlement moninga moko ayebisi nga Jean degré au Congo ekomi c'est-à-dire que tosi totutise mpenza awa etikaki kaka tobanda mata bino vana bino nye kala mingi te tokobanda mata bino mpe bobanga na bino te corruption soki ese eleki bongo esili toyeto bando zongela bato mpo awa eleki. Ok, papa Jean Goubal, bah démarche nini yo au poursuivre pour ozonga quand même ne sikano parce que tobi que ozaki eli et puis poste wane bandai quand même ozaki quand même ko mériter sikana wana bah démarche nini jusque là au sali pour lelo au maintenir poste wana to éviter bah to mais un peu ko éclaircir bah wala ndabiso. Ba démarche zetu nde to komela ki kurango enzoka kurango ezana bakolo nango na libanda nango. Mais interparlementaire ya mokili Mbappé ezali to komela ki bango interparlementaire pe Afrique ezali to komeli pe bango nga démarche nange suki wana te na komeli pe mozalisi ya bakuru nyonso ya mokili na komeli ye na komeli na losambo na yebise tata omoni biloko yango yo lobaki ngonga ya bana ekoki bongo o basai boye bana kaka na tiki wana ba démarche ke sana. Merci beaucoup à toi papa de déplacement na ezaki dit à quoi car ba misala ngo to ezaki maramusu na déplacé moke basali nani périple du rire na Katanga ba invité ki ngai pour na sa humour na Katanga yango na uti to sali to sepelisi baninga bandeko sepelisi bango na Katanga
kuna pe na katanga susi ezaka moko biso tosepelaki tomona na parlement mais ndenge obimi boye c'est-à-dire nakoka masolo ya koregrete ya bato eza ntina bakatanga ntina balibanda seke namoni mbalo ekoyana ti ya chef de l'état mpona votame. Voilà, honorable Jean Koubal, biso biso otala biso parce que partout bit na yo na parlement okendaki po esala nini biti na ngai na parlement soki oyoki banzembo na ngai okoyoka ngo soki oyoki na zoro na bi mbongo ya leta ya libinga na yo te na norme na bi norme un pays énorme bato balula forme moke ekota me forme tokoma Congo ya poso toza Congo ya mosuni te ya molimo na kati mayele te totikaki ka Congo mosuni libanda mwasi nde nzoto mobali nde poshi koloba yango na miziki na moi lokwa bato bakoyoka mingi te na kateli bango kuna na bandenge ya badécision tozwilaka bango badécision parce que figure toi que soki mboka oyo eyebi kopesa bamédaille na bato oyo travailler dans le sens d'investir dans l'humain. Nakanisi so lande campagne na ngai phrase na ngai ya campagne ezaki investir dans l'humain, c'est-à-dire que koleisa mayele ya congolais koleisa mayele ya congolais nazalaki te namoni chef de l'état aye koinaugure école na mokengeli awa so nazalaki nde nazalaki mpe wana parce que biso toza nde babenga bankumu ya lemba et que école mokengeli eza yoko ya bekolo ebokoli bato ebele magistrat ebele bauti awa bato ebele na mayele ebele. C'est ça, investir dans l'humain. Bilo le quoi bekol wana. Bilo le quoi banzembo ne biso yemba kango normalement il fallait l'état tiaka batune de biso boy maboko. Et que arriver à faire circuler le message à travers bateau et belé. Parce qu'il faut se dire que les loups Congolais a commis boye mingi mingi pour la musique. Notre musique est à mingi mingi, il y a destruction de la personnalité de l'homme complet. Notre musique détruit l'homme complet. Et ça qu'on brandir l'homme charnel. Or, l'homme charnel est à le quoi poto poto. Et ça zélo à pamba, mabele. Alors, ce qui moto a pesi valeur mingi kaka na mabele, azaï moto, azaï sous complété. Yango ano komona bamboka mike ya dongi bamboka mike le quoi ba Rwanda. Bako beta biso po nini po bango batongi l'homme complet. Tomi tuna kate ndenge na moni na simbi pe programme ya gouvernement ngwawa. Na moni programme ngo me mingi mingi on dirait ça peu superficiel. C'est un programme cosmétique. C'est-à-dire bozo ba ke tokosa la boye toko armée to tinda armée akende ko bundisa ba groupe armé kuna na este soki boye na bo baluba baka chishi chidia de lukunda nchidi munda mo lukunda insecto adama li deblo azana kati ali deblo ole boye la biso ba stratégie ya cosmétique bo luka ba insecto ba na kati ya madeblo na kati ya Congo boni atabango insecticide nanu simande tokoyeba kokenda kota kuna na libanda na périphérie makambe belé tinenga na kota na ki député yango wana okomona na bandolo ba yesila te. Bien. Alors voilà. Fini ne sala ki maintenant ça veut dire que Yozoaki ou les kaki il faut quand même qu'on se le dise la vérité c'est dans le Congo. Alors cosini ne sali qui on aurait besoin ko ba évaluer moto akana ko valider nga ya banda olobango kuto avant l'heure ya 8h ake pas achaki ba câble c'est ba câble électricité na lemba na ba kingabwa kuna. Et la monnaie a zuité à vous en tout. Normalement, il fallait pas l'andeler. Pour câble, c'est côté dans ma belé et comme il y a l'État. Mais il y a le quoi, la monnaie taza, il y a l'État, aga vous zuli ba câble. Il y a l'emba vous zuli, il y a Kingabo, vous zuli, bah c'est tout tinda qui opété vous zuli. Le quoi côté la population a zuité. Mais azaki peut ministre, il y a budget. Et puis budget en boga,
abombaki yango mpo asombaka bisika osalamaka budget ya mboka ebombamai mpo esomba esika na nga na otanga esu te nasi natangi ye mingi moto ayebanaki te namoni akomoleka mpe na tv papa merci otangi te bato mpe batilandaki te ntango banda otanga baza mpe na besoin na otanga lisu te natangi mingi natangi ye tro nga naza chevalier de l'ordre de la francophonie Nabino en tant que musicien chevalier de l'ordre de la francophonie nayaka nga moko ye oyo moto wana ministre nayebi te mokoni akozwaka chevalier ya libanda chevalier ya moyibi ya mbongo ya leta ntango mosusu mais chevalier ya libanda bapesi yo mpo na mérite ye na ndimi te mais bango nakasi tokolandelaka bango nsima lokwa awa baza nano na potopoto na bango ya kosala mbrouille aza mpe na gouvernement oyo moto yango na ndimi te so bazongisi ye seke donc ici il faut dire que honorable na mboko tolobaki il n'y a pas de justice toloba ndenge justice na mboko kongo eza te justice eza na kombo te eza JUSTICE justice bakomaka te mais justice eza bamo wana te justice eza mitema ya bato na kobanga nkolo wana il faut luka bato moko na kati ya baveni na ndimi te ke bato oyo namoni na cour wana bakoki na kombo wana mais yo lobaki à la fois basinga na sarno interview olobi bien que tant toki ke bainvalide obi eza baidem vous êtes la cour constitutionnelle nde arendre fait na makambo alors aujourd'hui quel est votre appréciation par rapport à la cour constitutionnelle nabengaki yango cour soki prostitutionnel jour moko boye oui nazoba na micro na nazosela il n'y a rien de bon quoi. Il n'y a rien de bon, c'est des gens qui peuvent même pas se regarder na miroir après makambo na olo babui na mituna kasoki bana na bango na batata na bango batala na kabui c'est-à-dire bana veke likonda toliaka tata ke na kozwango na kanyaka c'est une honte pour la conscience parce que moto azaka kampata te na ba jipete tango okenda toilette ko sokola tango okenda na douche okotikala yo nzamba akela okomotala bitape no nyonso ya nzoto na talatala kokomo mituna ngai oyo boye basomba ngai mpe peteka boye mpo na mwa jipe mpo na mwa papier nkasa boye il y a rien eu de bon na cour boyebi ndenge mambo élection ebandaki ntina ndenge tokomaki ntina esika makambo oso ekomaki naza na habitude ya kochange maloba te tala ngai bien yoka ngai mpe bien nabaki tozongisi barequête na cour mais likolo ya cour oyo nakomi na cour ya likolo kuna parce que cour oyo ya bango nayebi lolenge na bango lolendo akosi ye nde solo bwani ayanoli nzete ya mbila ekoki kobota nguba te nzela oyo ya kufa bisengo bato meke kasi bana papa bayebi lolenge na ye soki nayembi bongo landaka nga mpe bien ntango nalobaka naza bapoliticien na bino te oyo lelo ofingi moto te lobi oye kokumisa ye nafingaka moto te napesaka rapport selon makambo ndenge ezali na cour oyo kaniaka ekesango mokili mobimba le monde entier sait que notre cour constitutionnelle est corrompue Kristo abaka soki boyebi kotala te manoka oyo ekouta boye ekoleka te mpo nini boyebi kokata makambo ya mike te tala moto na elongi bien okomona ke kati na ye lokute eza ebele voilà honorable Jean Koubal excusez ma chère les question mona tuna susu yo oyebi malamu ke gouvernement oyo tikoleka to bokonzi oyo tikoleka bamafila ezalaki tokoti na même rythme bato bazobaki bamafila ezalaka na kibokonzi oyo eza ya sika mais na moto akotala na miso ya moto aza komona yo taki moto ya mayele na ndenge oyembaka banzembo ezalaka baleso ezalaka na kati wana est ce que otalaki malamu avant yo pose candidature kotala malamu ya moto ezali ekomaka na suka moko boye oyo etikali ezala ya nkolo nalingi koyebi biso ke ndenge naza libanda ngai nazokontinue koloba je n'ai pas permis à ce que quelqu'un vienne acheter ma place
je n'ai pas permis et je ne permettrai jamais que quelqu'un vienne acheter ma place na nini na parlement. Je ne permettrai jamais. La nanga bien. Eza makambo mokili esalami bongo. Mais na kati na ngai en tant que moto, je n'ai jamais permis que moto azo mpata ya moyibi na ye. Ake na opesa ngona esika ya bato pe bana baza cupide. Apesa bango po baya kopona ngai lokwa pantalon moko na tombola bwaka baponinga balongoli batie. Je n'ai pas permis ça. Moto asali yango ayebaka ke asali yango contre volonté na ngai et contre vision na ngai ya vie. Yango na bika situation wana na pesi yango na kolo. Awa na bi na pesi yango na kolo. La manière de faire ya kolo. Nga yebi yango te. Peut-être kolo a bika moi non atike na kati ya balu oyo te. Merci beaucoup à toi. C'est ça. La saki poésie moko na zongeli neti la chèvre de monsieur Seguin nabi n'allez pas à cette cour, il y a de Luamba. Il y a des Luamba. Kola bi latika moi na ngai la kata ba luete. Yango nga na continuer ko ba ka ke kolo na permettre bateau te ba te ka esika na ngai. Kasi mingi volonté nonde salama. Parce que suka abongo na masolo etali kolo na ba mafanto na suka abongo. Christo albaki kolo ce que moi ezali kaliso ele ka musika na ngai. Mais kaka volonté na yonde salama. Yango na lobi. Moi je permets pas. Je ne permets pas. So basala on a makasi na ba ya batamoki, j'ai pas permis. C'est que les ndongo e bando ya okola no expliquer ba que na place à moi na tinda binote. Bon comprendre que na lo makambo. Mais entre-temps, na kondi mango po kolo abike natika moi no nakata balu te ape manano. Voilà etikali yankolo. Compréhension nangeza que na boyi. Au moins que en quelque sorte les c'est comme si on début va s'appeler na kolongo parce que bani va faire la musique au bani ngoma makasi babi ah on a besoin kubal alingati tonga to perdre vitamine wana ya musique na ye a okota na monde apparemment monde ma faire monde mi en quelque sorte les malheurs est bon parce que ba fan musu ba s'appeler na ba on ba invalider na ba moyo yo monde apparemment monde mi ndenge yo lobi mais oui parce que babi monde akania ka monde ma pe ko lo azala raté mais yo a rose maman ko permettre que moi c'est parce que tu n'as pas banza. Mais Bozelani pour Bengana Bango, Bilobo Yebi Bon. Mais ce qui peuple Yebi que bateau baza représenté au Batagania, Bengana Bango. Bengana Bango, c'est pas pétition, c'est pas marche, Bengani Bango. Peuple fois à représenter na bateau Yaponi et non bateau Ndengolo Bimibi. 1, 2, cause à député, eza incompatibilité na musique. C'est-à-dire, na quoi cause à député. N'a pas qu'on a bêté musique. Voilà. Voilà. Donc, merci beaucoup à toi. Mais pour nous, peuple congolais, on a différence c'est entre politique de la Guinée et Liboso. C'est comme si M. Kabila a aucun pouvoir. Ah, mais ça va bien mingi, ça bon, ouais. Et là, pouvoir est partagé, ça pouvoir est dans la FCC, c'est-à-dire à lui parlement, chambre basse, chambre haute, à lui gouvernement, à lui la province, à lui nyoso. Mais c'est quoi les Zagaboui? Les Kamboussou est comme une souka. Moto alinga comme une souka. Mais ma kambu yango moko ekomisi na suka. Nazolo ba makambo nature. Mobutu na tango na baki devant l'ouragan de l'histoire, un fruit mûr ou pas mûr. Allez, ouragan ko memayi. Ba sagesse c'est béré le bit résistance ya moto tango kufeye. Et comme un être moi, comment il est bien, à bonga qui santé, comment il est bien. Souka ming ezana ba couleur moko, tu es barapenda pena langue angote. De toutes les façons, bango faut pas comprendre que
tango na bango eselikaki. Avoir fait 18 ans et voir que quand Nino Kokolo Maïebimi, quand Kokolo Maïebimi après 18 ans, Mokengeli Oyo, école les humours à Bougui, 18 ans après, Biso Balabalo à Lemba, 18 ans après, alors Bozo et Lamba, et Korego Bongsa Makamote pendant 18 ans, au Soudan, dans PV à Sika, Nesika Nazolo Bake Kash Azana Moambeba, à Outala Biente. Parce que Bazo au Soudan, na Elamba Mokoyo, soit Eko Paso la Bango, soit Bango Bako Paso Lango. Mais chance, ils n'étaient pas tambola ensemble positivement parce que Bandeko Mosusu Batikala aux positif. Voilà. D'accord, Jean Goubal, ndenge président Fachi alobaki que non, to komi na démocratie. Déjà koyoka yo ozala na libre expression boy, olobaka ce que tu penses, tu dis tout ce que tu penses. Est-ce que quelque part tu penses que et arranger un peu ba konzamboka koyeba komona Jean Goubal na ba liberté d'expression boy quelque part comme ça déranger bango yango sala ke ben invalidé. Est-ce que ça la mesure moko kozoaté par rapport à ça comme un peu ko sala un pas en arrière et puis kotika bango basala marana bango proprement de bango bamoni. Maman, question nous a bien. Kasi yo pesa mo akanda. Question nous années tu le crois Christou tango ayaki Pilate ayebisi yo ebiteke ngana zana bokonzi ya ko bigisa yo to boye na boye Christo ba mokonzi Pilate bigisa ngai. La liberté d'expression commence à l'intérieur de l'individu. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Et loko epesa ka moto liberté. Et loko epesa ka moto démocratie. Et ça, vérité. Tango yekoli vérité. Okomi libre. Maman, eliko lobateka soki yo za côté kuna ya minduki. Soki yo moto ko boma bato ba ko loba vérité yo ndo za libre. Oza mowumbu koleka moto ko lobate po ako banga yo. C'est-à-dire yo mokonzi ya minduki yo zo bangisa bato ko lobate na ko boma yo. Yo nde koko na bawumbu. Alors yo nde yo kaka biso ba oyo mingi. Tozo peso chance ya kokoma libre na yo na minduki na yo. Okoma la liberté ya komi mona moto parce que makasi ya moto za minduki na yete makasi ya moto za information azui par rapport à vérité. C'est quoi la vérité? La vérité c'est de se considérer l'égal de l'autre. Se considérer l'égal de l'autre, c'est de laisser l'autre s'exprimer. Ce qui l'autre s'exprime et que yo monika à s'exprimer mabe yaka na argument. Il y a verbe, il y a argument, il y a indicateur. Mindu qui n'a pas de massa, c'est le quoi indica. Liwa bandi banda mokili banda. Et ça te pour Nzamba déficit quelques années et que vous avez mindu qui n'a disposition na yo ngomi doit Superman. On devient Superman selon que l'on possède la vérité. Yo monana nteko yepo beta moto massage baluka liyo ebeti yo. La liberté d'expression vient dans ndenge tozo yekola. Ngaza philosophe. Tala bien na ba philosophe tala bien. Et le plus grand philosophe de tous les temps étant Christ. Ba philosophe bakendaka tendant à la recherche de la vérité, à la recherche de la sagesse. Mais il y a quelqu'un qui porte ces deux noms-là. Et bien d'autres encore. Christ porte le nom Nazaï vérité, Nazaï sagesse. Je suis le chemin. C'est le philosophe par excellence. C'est la philosophie par excellence. Bien que Bate Inabino à Congo Peawa et Benete Baïbite Christ a sa philosophie par excellence. Parce que Sogolobi, Christ, le christianisme est sa philosophie. Oh, bino beaucoup de science. Combien de fois que le christianisme est une religion amindele occidentaux? C'est faux. Et quand il bongo fausseté la carte a pensé à batomo ne peut pas ça analyser le côté parce que ces gens-là ne sont pas libres. Je parle de liberté, je parle de vérité. Quand on possède la vérité,
on devient libre. Ce qu'on évite que toka mbongo ya Congo ino soutien na katanda kuna yo et que lobby aussi so compter ten kola bendi opema. Oyoka o comprendre po nini o équilibrer makambo wana na bateau bazano ele komoko na bateau bakoyane ele kolanda. Peut-être ce qu'on comprendre ngai. Les richesses d'une nation, les richesses de la nature doivent être réparties équitablement entre les générations présentes et les générations à venir. C'est-à-dire, bateau bazana yo et les komoko bako partager na yo kozala. Kabola na bango mapa oeza na tango na bino, pesa la bango possibilité à kozwaka mapa na bano bino bokotika. Soko du mapa yo so tu ya mboko tiena ndako no ekokauka motakoli yango te po yo moko okosisa mapa maima sote. Okangi mapa yo so tu ya Congo tiena ndako na yo. Tango kolia mibale etondisa ko bando za moto banda kala oye kotika milliard de mapo ekotika leko kauka motakoli yango te. Alors soko au komi na niveau ko ba vérité wana okokabula na ba bazana yo elongo na mboka okaboli na bango mapo eleki ebele. On ne peut pas avoir le superflu chez soi alors que l'autre manque le nécessaire. Et là, la foi vient de ce qu'on entend. Congolais comme banga kozanga na degré moko ya osakanate. Batie molimo ya pauvreté na kati ya Congolais. Et comme yo te bakitisa ba député mbongo bakitisa mais bato bako yiba mbongo eza ko sointe na caisse ya l'état zo le ka ba 15 milliards. Mbongo ane ko sa classe ofelete. Ils ont gagné dans la poche, il y a quelques individus, ça total peut bientôt y bateau. Ah, bien, on va discuter, bah diminuer, bah député salaire, n'a pas qu'on a dans nos 4000 souki, 4030 dollars, kabilo moka bongo. Ça 11 000. Na cité ça 11 000, mais qu'on a le parlement, n'a tika le coût à 4000. Si on a continué là, monsieur n'engana l'ande la côté ni 7 ou ane l'ombela. Merci cité. Molimo wa Congolais comme na bo pauvre trop. C'est-à-dire bato bago yiba mbongo à l'état botika bango. Boke na lungola salaire na bato bago saïla l'état. Yango na bi investir dans l'humain. Pas nezana kati ya mayele. Moto ako kanisa bo pauvre. C'est-à-dire so boke na ba douane, bo okuta ndeni mbongo yego leka na ba poche ya bato. So boke na ba don e utaka libanda bo mo ndenge don ye côté na ba poche. Bambongo wana nde fo bolandela 15 milliards qui sont intaka na mboka. On n'a pas besoin ya kolongola batu musu ba salaire. On a besoin ya kotia ordre na mboka bambongo ebimaka e bakpena yo okpena na nini na kobe moto alinga esika na ke batone ya budget ba ya kofunde pananga kenda loba boye tala biso tozala un paiement na kati ya budget bande kone batondi amosusu kuto makamusu moya ko ba yate kaka soto tie aliment oyibi mbongo to pay na yo oyibi to pay na yo to kozana posa ko diminuer ba salaire à batote ka ba mbongo ezo sointe à to récupérer ngo ogomo na classe comme biso tanga na bourse na campus oka to tanga na bourse. Mais entre-temps, l'intellectuel bao le kebele possibilité à créer mbongo na mboko ezo comme ebele. Le problème c'est que impunité. C'est-à-dire moto a commis ici impunité normale nana kanaye nana ka moninga. Moto normalement photo benge moyibi. Azana posa to benge honorable excellence. Bon, excellence moyibi to honorable moyibi. Est-ce qu'il y a un vol au Samaranoné? Est-ce qu'il y a un vol au Samaranoné? Exact. Alors, est-ce que régler na parlement bien
mais na ba propagande ta bosala ba propagande bolo ba kenda ko bunda pepe mata ko na parlement bo changer la vision régler no makasi za po ba longoli ko na mbongo bonde o soto za na pona peuple o ngoki o yede soko na parlement oza posa na répondre oni osomona mutu balongoli place o esika ko za mwa likonda ando fente o na regret nango te adiza pona mbongo to ba na bani na ko yesoke bon eza penza base te base za que banda kalo tina yembaka. En fait, nga say propagande na ba phrase ya lokuta te na bi investir dans l'humain. Soko yoki banze munanga yo surtout au comprendre phrase nanga wala. C'est un combat de tous les jours. Na kanze utikala ka pe combat ya congolais pendant tango ibili. Soko tangi nini programme ya gouvernement ona nango. Ok, no kutaka biso ba congolais toujours ça là l'éternel recommencement nan to bandité to komi na niveau moko oyo mokonzo ya kuya abanda ko tonga sur eloko mokonzo azaki avant ye atiki soko tali bien libulu batika biso na 18 ans oyo au fait facha ye po abanda na kokunda libulu akotonga sikote. Or, véritable libulu est un katia mayele. Quand un peuple trouve normal que des députés au batika au votame pas naïté, des députés fabriqués na volonté mokoboy, des députés qui sont fabriqués na volonté mokoboy, chambre haute, chambre basse, des gouverneurs fabriqués la volonté mokoboy. Quand le Congolais continue na kata ba discours negoloba député bazo représenté biso, c'est-à-dire que le peuple a rêvé. Le peuple rêve. Si le peuple continue à rêver, ce n'est pas ce peuple-là où on a s'adresser à la musique nanga. Parce que bateau bagoyo ka musique nanga, la ganti ba no ba ah. Yeso l'autre. Talaboy. Tant que pongi ezana nous na niveau yo. C'est comme brou ezana on a kati la pensée de l'homme qui nous écoute. Voilà, excusez, na échappé na question nanga. Tout le monde na Congo central, le vice-gouverneur a été humilié par une vidéo qui a circulé dans tous nos téléphones et qui est partout. Le vice-gouverneur humilié de la sorte. Juste un mot par rapport à Bloc Bongo et puis tout le monde gouvernement et mais qui un peu côté mais puis eu décision rapidement et pourtant tout le monde a et ça la décision rapidement. Qu'est-ce qui a fait ça et juste un mot pour ça. Voilà, et nous à niveau il y a corruption. Voilà, c'est une corruption des mœurs. D'abord, corruption il y a acteur mi balewana. Moi sina mobali au bazar kosala acte wana bayebi que public eza autour na bango. C'est une corruption ya bango mbale, une corruption des mœurs. C'est une corruption que moto yaza o azwaki image wana. C'est une âme corrompue. Non seulement corruption n'est sur un niveau à gozwa image et matil sous pour la ko propager l'image, c'est une corruption. Yango na lo ba investir dans l'humain. Il faut que motoa comme na esika ya na kati ya mœurs na lo ba elo ni ba basali wana za sika. Na yona ngai na biso tozali po makambo wana salamaka. Makambo wana batata ya famille ya mobali na ba famille ya mwasi ba ka kobetela kango maboko. Oyebite. Mais ça devient une corruption tant que commis bongo. Bon, l'État n'a pas l'État y a un cosmétique. C'est pour plaire aux gens. Une corruption, pardon pour l'interruption, une corruption dans quel niveau? Parce que tout le monde déjà babi que nous avons tricage. Corruption comme un niveau ni. Corruption à lobby. Et ça n'a pas entre yé moi si na mobile pour basa la acte wana sachant que autour na bango batuaza. C'est que on dirait na Hollywood na film porno.
parce que la film a porno boyebi ke zinga zinga na biso caméra ezali parce que so boza bato boza ko se respecter beaucoup que nous ça acte wana te liboso ya caméra ce que ça commerce na bango wana je comprends mais ça bongo te yo filmé bango bino ba acteur hein ba protagoniste so ba protagoniste boleki liboso ya bato bosali acte baninga ba filmer. Deuxième corruption. Troisième corruption, c'est ça. Qu'on répandre. On a besoin d'un téléphone, on a effacé. Par respect pour moi, on a un par respect pour nous, on a un plan. Mais ça ne dédouane pas FCC pour autant que kuna eza corruption. Le FCC n'est corruption peine vendu. Mais que Babandano ko décrier corruption eza entre bango. Il y a des députés dans la FCC au bazar, il y a des élections. Mais c'est une corruption aussi. La différence entre acte. Il y a maman ou nana tata ou nana caméra n'engage juango na acte. Il y a goya gocha ba député ba oyebi que bazo wa quitter. C'est du pareil au même. So ba sali mopap, so ba sali publicité autour il y a gouverneur na vice-gouverneur na mwasi na bango mais ça peut sévérité wana autour ya ba député na bango yo kanzi pena que soki batiaki compétition à la chambre basse batia ba candidat à la présidence yo kanzi pena que debimi bongo yo kanzi pena que so batiaki compétition à solo la chambre haute yo kanzi debimi bongo. Yo kanzi que so batie pena compétition à solo FCC ngaka sala nini coalition na cash. Mais tout ça c'est des signes de la corruption. Basa la paix sévérité basali par rapport il y a sévérité basali par rapport il y a corruption wana. Basa ngope na kana bango. Merci papa. Un dernier mot pour l'ouvert. C'est bon? Un dernier mot pour le nouvel gouvernement. Dans le gouvernement, il y a un programme nango. Et ça n'a pas clair, penza. Tout le banini, tu peux souhaiter bango bonne chance. Est-ce que tu peux souhaiter bonne chance na Mobomi? Est-ce que vous avez Mobomi bonne chance pour aller à Zaka Moussus? Na Longembu, Nzembo, Gabimisa, Papa Mbapa Bimisa, Ezayangai, Nandinga Koma, Nabi, Atana Kimia Kojonge Lambeba, Mopaya. Donc, Atana Kimia Mopaya Kojonge Lambeba, Mopaya, Mondelele Rayagi, à Chikote Bapaya. Bankoko abaju baumbu baye siko atana kimia aozongela ka mbiba c'est-à-dire atolo bi bonne chance na Mobomi le gars il n'est pas né de nouveau akozongela mbiba c'est-à-dire que soki na bi bonne chance na gouvernement ngo eza pona cosmétique baye bakake tala zangu bala bi na biso bonne chance mais elamba kala batungango pembe ne elamba sikate wana ngaite wana Kristo vérité za Kristo to vérité za mon pape ya FCC. La vérité vient de Christ. La vérité ne vient pas d'une intention de changer par un morceau de bois qui va faire 70 ans en dessous de l'eau croyant devenir un crocodile. La vérité, c'est Christ qui peut faire d'un morceau de bois un crocodile. Il y a qu'au salon. Mais moto ausango na nguya nani. Sokoza moto nambeba okotiga moto nambeba. Merci papa, mot de la fin. Puisque on vous a invalidé, juste un mot pour na ba fan na yo baza amoureux ya musique ya Jean Goubal ozo promettre bango nini. Nazo promettre bango te puisque je suis invalidé, je continue à
faire ma musique en tant que Jean Goubal, c'est pas parce que je suis invalidé. Et moi, je ne me considère pas invalidé. Je ne me considère le quoi invalidé. Je me considère le quoi tout ça la mise en scène. Tout ça là nous na film moko ya bakobo et bien film bakobo et si la gang comme ta gagné. Gang l'air mo ça la manette o babutaki gang l'air mo neti banyokoli gang bona bo mesuka suka gang a gagné kaka. Biso siko toi côté ya bagang. Mais bato balingandule nanga na yebisa bango tozo continuer ko pesa bango bandule oyo ne to pesa bango banakala. Natiki musique te. Et puis na lobika musique na makambo députation eza incompatible te. Donc ndenge na postulé wana ndenge na postulaki et ça la te que natika musique. Au fait que postuler nanga et natika musique ndeni po musique nanga eza pour na koleisa âme pour na koleisa mayele ya congolais. Moto a monique soki a postulé et simbi il faut atika musique eza moto a yembaka simana liboso salabe. Mais moto a yembela ka mayele pour moto a la muka atika musique poni. Par rapport au gouvernement, nous avons papa Nabiso Amos Mbayo Baté à côté à sport. Mais le peuple congolais, un pasteur ne peut pas être dans Makamba sport. Par rapport à Makamba, nous avons ah, peuple congolais peut avoir une décision ni na ignorance mingi. Na habité ceux qui David Bazaki pasteur te. Pour le bi na kata football les andé kisi. Pasteur a koko ke kuna te pour kisi muteza kuna. Mais net na Congo wa nini za kisi te na bato apusu basaka kisi. La compétition est zatée. On n'a pas besoin il y a un peuple aliéné à niveau wana. Sport il faut travailler. Il faut travailler. Ce que ça qui c'est la coupe du monde nyos. Mais pas ni tozo raté. C'est parce que ça qui c'était Amos Mbayo na yoka gena kombo na ebiete. Na yoka gekana kombo peut-être que tout suite mon nana le quoi ça na monde ba pasteur ngana za na monde de musique. En tout cas kombo na yoka ngo mingi. Je ne le connais pas, n'habité en tant que moto. Ce qui a quoi mais apport il y a bien parce que nous avons ministre de la culture et nous avons nini intérim na ministre de sport à kutana ki pendant ba chemba moko clarté. Alors n'habité ce qui est à quoi même changement n'habité. Merci beaucoup papa, nous sommes arrivés à la fin, mot de la fin. Mais merci, n'a pas dit nous merci ndenge boye kokuta na ngai na quartier et pas ngala kola yango wana ndako kuna esika ya mama après mi balo po elandi pas na biso na boye kokuta nga de temps en temps na zonga kawa na lemba pene ya lokwa village nanga. Donc merci Nabilo. Merci beaucoup. Bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya mituel misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso. Mpona yango esengeli koyeba kaka ke na $5 na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge mutuel misunga ezwaki en charge na nyonso ko banda Kinshasa bino moko botala ndenge azali ko
komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu eza te ebongo check-up na ye na Afrique du Sud to mpe baexamen na ye evalaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki mpe emonanaki Misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na baimage elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment namimonaki vraiment ondire naza soki wapi baséjour na ngai banda nayaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moyen kutu vraiment na se maquiller zate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba Mutualité Misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka Mutualité Misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement po Mutualité Misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya Mutuelle Misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $5 ya pamba oyo afuta na Misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela eske na Mutuelle Misunga tembe ezali eza te. Eye papa mama tunanga nini eloko tozalaki kozela yango yo pona ba séjour na bino eleka malamu na Kinshasa Kin Label agence de location de voitures de luxe awa na Kinshasa ba memelu bino bongo Power Buzz Car oyo bazali na équipe na bango professionnel bazali na disposition na bino Power Buzz Car location de voiture ya sikape kitoko na prix ya malamu oyo wapi okoki kokontakte bandeko ya Power Buzz Car na ba numéro oyo plus 243 85 151 5000 topé na plus 243 82 23 86 668 Beli Soussou na www.powerbuzz-car.com topé na contact email contact@powerbuzz-car.com Ozamo Bimba Bana Kinshasa tosa la confiance na ba professionnel ya bandeko ya Power Buzz Car oyo bapesi offre spéciale pour na bino nyonso boko louer ba voiture pendant un mois na séjour na bino oyo bozali na yango awa na kati ya Kinshasa benga ndeko mobali ndeko mosi bandeko ya Power Buzz Car po bazali ba meilleur na domaine ya location ya ba voiture de luxe Power Buzz Car eye kosilisa batrakaseri nyonso ya transport ya badélégation spéciale na bino ya famille pe batransport nyonso privé oyo bozali na yango solution ezali kaka se moko Power Buzz Car oyo ezali solution ya suka po na déplacement na bino nyonso express po na likambo ya qualité pe quantité na eta ya mituka nulle part ailleurs okokuta yango kaka
na Kinshasa en particulier, pe République démocratique Mobimba, kaka epai ya bandeko ya Power Bascar avec impact. Power Bascar, mosala ya ba professionnel pe na sécurité nyonso. Power Bascar, le travail des professionnels. Que yo, oui. Vous souhaitez investir, vous souhaitez qu'on s'occupe de votre entreprise. BDDS, nous sommes un cabinet de conseil en gestion des affaires. Nous nous occupons de la gestion comptable, de la gestion financière, gestion des ressources humaines, de la trésorerie, mais également de tous vos investissements. Donc on s'occupe de tout. C'est-à-dire, on regarde la fiscalité, on regarde la comptabilité, on regarde la finance, on regarde la trésorerie, on fait vos démarches au niveau de la banque, on va chercher les subventions quand vous êtes une association, on gère à votre place. Appelez, prenez rendez-vous. BDDS veut apporter la sécurité aux entrepreneurs sur le sol africain, européen, avec pour souci votre enrichissement. Que avoir une entreprise, ça va bien au-delà que d'avoir une rémunération, avoir de l'entrée de l'argent et de les sorties. C'est vraiment réellement de se constituer un patrimoine, quelque chose qu'on peut transmettre, même à ses enfants. Congo France site ya Kolo Masolo ya danger Masolo ya kitoko. Congo France.com